Miziki oyo Dicap abeta, oui, nga nakobenga yango usage unique. Na ndeni? O comprendre? Eza usage unique. Pourquoi? Miziki ya Congo eza à partir ya ba Congolais. Ah, ok. Miziki ya Congo eza rumba. Oyo Fally Ipupa azobeta wana. O remarquer que pour confirmer makambo nazoloba. Omoni rumba, miziki ya Congo ndenge ezongi na poto grâce à lui Fally Ipupa. Oyo a osé, oyo apesi nzela lelo ke ba Ferre Gola po Donc azongela ba rythme wana kala ya rumba. Congolais. Banza London TV. Projet ya dynastie. Eh. Soki soki ba warrior bona na moto contredit ngai te. Eh. Eza projet oyo Fally nde azalaki nango. Abeta na bandeko tout babima na quartier latin. Tango amoni Ferre Gola abeti yango. Maman projet wana bazwi babwaki na manjila kosala yango susu te. Banza London TV. Bongo Fally, pourquoi pas pe Fally a honoraki vieux na ye Mopao oyo asimba ye na liboko azwi ye na quartier la, na talent latin abimisa ye apesa ye makambo. Pourquoi pas Fally asala yango na ba concert na ye. Banza London TV. Faire aye à surprendre bato. Mais sur le plan ya chant, en tout cas, non, félicitations. Félicitations parce que c'est le Congo qui gagne. Fally pe. Hein? Parce que yo moko olobaka eloko moko boye ke omoni na monde ya musique oyo déjà abetaki liboso ba promotion asalaki abongiselaki oyo ya mibale nzela. Banza London TV. Fally kaka ndenge moko alobaka aza na ba warrior batambusaka Fally na marche na bango moko boye. Ah, ba warrior ne batambusaka Fally, hein? Oui. Ye Fally atambusaka ba warrior te, mais ba warrior ne batambusaka. Na marche na bango moko boye. Banza London TV. Yango nazoyebisa yo ke Fally carrière na ye, il faut asala attention. Ok. Même na bato azo approcher bango bazala pembeni na ye. Ba langage na bango eza ba langage ya flatterie. Ekoki koboma carrière ya artiste. Très bien. Banza London TV. Ngai mpo na ngai komona présence ya Koffi Olomide na concert ya Ferre, namoni yango eza grave te. Pour moi, c'est le pensée na ngai. Moto Ferre Gola alingaki a honorer, moto Ferre Gola lelo alingaki a dédicacer concert wana, c'est Werrason. Werrason a beaucoup fait pour Ferre Gola. Original. Bonjour à tout le monde, merci, c'est un grand plaisir pour la Rosanna Bino Lelo à travers l'une de vos émissions à travers des Mbanza London TV. Ndenge boyebi awa tozalaka toujours naître église au milieu du village. Lelo to 8 ans, il y a quoi analyser concert, il y a fait rigola. Oh et puis sous tonis la musique congolaise na niveau Europe. Est-ce qu'après concert wana tokoloba ke ba vision to pe guerre ko continuer lisusu to nini esengeli ba musicien basala pour que avenir to culture na biso emata toujours de l'avant. Alors na gauche na nga naza na Trésor oyo pe azali moko ya bapandisa na Dembanza London TV. Trésor, bonjour. Bonjour, Homo, c'est la noblesse, mon cordon. Bonjour et Bonne bonjour. santé. Santé za bien, Nzambe azosala. Bayoka okala. Danger, lelo na ye lisusu na opportunité et na profiter na pesa pe mbote na notre papa Debrune original, les 3 fois arena, 3 fois original. Salut à vous. Très bien. Alors, vous avez mon côté, na droite na nga, vous avez na ACR. ACR d'abord, bonjour. Ouais, bonjour mon cordon. Au moins c'est la noblesse. Bonjour na bande kotou ba olanda biso partout dans le monde. Bonjour na bino bozo ko ndeko s'abonner, ko liker, ko partager ba éléments nyonso kota na DML TV et puis oyo kota rapide na page na biso toujours ya DML TV bambote na bino. Très bien. Alors Trésor à l'entrée des jeux, yebisa biso d'abord concert à faire elekani. Est-ce que tokoloba ke eza début vraiment il y a lisusu il y a retour makasi na musique na niveau ya espace Schengen pe ya culture na biso zonga sous na place na ndenge ezalaki. Merci premièrement na profiter na pesa boss tonton Chimanga Mbote. En tout cas la noblesse, félicitations à Ferre Gola, parce que il a eu beaucoup de problèmes pour à prester na Adidas Arena. Et alors, il faut pas comprendre que musique ya mboka na biso, to perdra qui zèle, to perdra qui place ya musique ya mboka na biso. On remarquait que tout le monde va banda koloba et puis même nos musiciens ici, ba banda ko déclarer que non, les Nigérians ba récupérer place oyo ba Congolais bazaki nango na musique congolaise. Et quand Ferre Gola fait exploit oyo tout le monde. Même nga na yo tozalaki vraiment na mwa kobanga, tobeta ye lisolo moke ke Ferre Gola, est ce que akoréussir na concert oyo, compte tenu ya bavisa? Tomoni ke il y a beaucoup de musiciens de Ferre Gola oyo ba se présenter te na Adidas Arena. Et na 2 jours ya pamba, Ferre Gola abeti concert. Sur le plat ya public, tomonaki premier jour bato baye. Même ici, premier jour ezalaki na mwa bakokoso mike, parce que artiste mpenza azalaki un peu timide, azalaki un peu timide na makambo. Azalaki na mwa bafrustration. Oui. Bamusicien mosusu batikali. Batikali. Est ce que vraiment, est ce que eko affaiblir bato te mpo baya ba se présenter na concert? Mais artiste a s'exprimer, tomoni ça va. Et deuxième jour aussi, donc c'était vraiment waouh. Mais est-ce que sur le plan scénique, ndenge aprestaki, tokopesa ye combien sur 10? Bon, sur 10, Ferre Gola, mpo na nga, napesi ye 8. 8. Napesi ye 8 parce que omoni concert, mutu na mutu azalaka na makambo na ye oyo asalaka. Je pense que Ferre Gola, ntango amati na podium, alobaki eloko moko, alobi boye: «Maintenant devant vous, un chanteur.» Donc moto aza liboso na bino aza boyembi. Avant ye, bato mosusu babetaki, bayembaki vraiment te. Oui, pour moi, nakoloba ke Ferre Gola amekaki kofaire comprendre bato ke sikoyo nde bozoyoka nzemba, parce que ye aza alanga ndenge papa na biso Wemba, pe ya son âme, abanda koloba ke non, aza alanga nzembo. Yo oyebi, Ferre Gola, c'est un grand danseur, abinaka makasi. Mais pourquoi il a dit ça? Alobi ke «devant vous, maintenant devant vous». Donc ayaki mpe na esprit quelque part ya kocorriger baconcert oyo ebetamaki bien avant. Mais il faut corriger, acorriger la noblesse. Fally Ipupa abeta miziki na Europe. Mpo na nga, mais moto asali vraiment ke lelo musique ezonga na poto, c'est Fally Ipupa. Wana tolongolaka mwa babiloko moko boye. Fally aose, Fally asigne bacombattants, Fally abeti concert oyo ozomona. Oyo moto mosusu akoka kosala yango te. Oremarquer ke na concert ya Ferre Gola, sécurité ezalaki vraiment normal, omona ke bato baza à l'aise. Mais oremarquer na baconcert ya Fally Ipupa, donc France a renforçaki sécurité makasi, parce que bayebaki ke peut-être désordre ekobima. Mais quand même Fally Ipupa ozaki, abeti concert, elongoli mpe bamusicien mosusu force ke non te, lokwa mwana mai abeti, seke nga mpe natya libaya, nakoki mpe kobeta yango. Ferre Gola abeti, donc abeti concert, azongisi elenge ya musique na poto, parce que c'est le Congo qui gagne. Très bien, c'est le Congo qui gagne. Mais là, là maintenant, Acer, Acer, est-ce que vous partagez même avis que Trésor? Pour bato mosusu balobi que non, fallait faire abeti abeti na concert, mais bainvité na ye mosusu babeti libanda nzila, notamment Rambo na babiloko mosusu asalaki. Yo lobi nini? Merci beaucoup, mon cordon à Omos. Pour moi, Ferre Gola, aza moto akofélicité. Omoni, lelo soki toyebi, totanga mpena lecture depuis Fally abeta, Fally abeta Adidas, Adidas, New Arena. Défense Arena, voilà, U Arena. Eza deuxième concert ya monene oyo euti kolanda meza oyo Ferre Gola abeti. Hormis ya badifficulté nyonso aleki nango, moni Ferre Gola aza manière solide. Ferre Gola ano préparé concert na ye il y a longtemps, mais 2 jours avant, bato bandimaki te Ferre Gola abeta Arena concert na Bandimaki biso. te mpo ani? Mais bato bamona ba Ferre Gola concert très une semaine avant concert, Ferre Gola aza nano na Congo, akende na poto te. Yango mona Grâce Mbizi akendaki ti na Arena mpo atuna si réellement Ferre Gola kobeta concert ya le 20. Ezalaki stratégie te kaka mpona kopousser public mpo baya mokolo wana ebele? Non, ezalaki stratégie te. Akuta na difficulté ebele. Lelo Ferre Gola akebeta concert, chef ya orchestre ne azalaki, atikalaki, bailunga batikali, bato baakompagnaka ye awa oyo balobaka mpo na ye batikalaki. Donc Ferre Gola atiaki na obeta yango mpo azalaka mobali, azali na banerf sodi, mwana Wenge. Mais na baregret lelo ezalaki, ezalaka soki kobina eyindi, omona Ilunga abimi, Ferre Gola abimi, Ilunga aza parmi Yokanisi ke concert ya Ferre engai raté kaka mpo Ilunga aza te? Non, Ilunga aza mona dame. Tozala na posa 20 pion, ata dame azali na ospubwe, mais pion moko aza important. Ilunga aza parmi bamission baza important na orchestre Ferre Gola oyo. Ndenge aza wana, participation mpe eza important, aza na un plus oyo ajoutaka na kati ya orchestre. Mais bato mosusu, surtout bawarrior, bamosusu balobi il fallait Ferre Gola premier jour abia na moto oyo bayebeli bango na bawenge na banini ya banini na barumba. Est ce que ozomona eza jalousie to eza kaka balukaka bakotiaka eloko moko kaka wana mpo babimisa concert ya Ferre Gola, comme c'est ezalaki échec. Ce que je peux dire na point wana, Ferre Gola, premier jour abetaki yango, azalaki vraiment na set na ye, azalaki na mwa bastress ya komona ke bandeko efe baaccompagne, bapimeli bango bavisa. Et puis Ferre Gola asali balance le 19, asali balance. Bandeko mosusu ya première fois na bango babeta na niveau ya Europe na grande salle bongo, oyo bamisu bakomi mpe na retard. D'abord, ntango bobeta concert, faut komesa na climat mboka wana, faut banini, bokolia, okolia eloko moko boye liboso ya public boye émotionnel. Bamusicien wana babetaki na nzala? Non, babetaki na nzala te, baliaki na bango, baliaki na bango, mais bayaki na mwa na retard. Donc bayaki concert lelo, bango bakomi, bazwaki temps mpenza ya kopréparer yango te. Certes, bapréparaki yango na Congo, mais na Poto bapréparé yango te. Très bien, na Poto bapréparaki yango te. Mais maintenant, Trésor, sikoyo en plein concert ya Ferre Gola, makambo ezalaki ebele. Tomoni ntango Kofi azobeta, Kofi agangi molili, molili, mais apparemment bawarrior barécupéré yango, babi oh, Kofi alobaki molili wana mpo kote mosusu ezalaki bavide. Yo olobi nini na likambo wana? Merci beaucoup. La noblesse, na koépingler eloko moko eza très très important. Il faut toyeba ke na musique ya Congo, totambolaka na rivalité. Musique ya Congo sans rivalité, Mobulu. musique ekomarche bien te. Oremarquer, napesa exemple moko boye. Oza journaliste ya monene, est ce que omona carrière ya sœur L'or Mbongo ezalaka su ndenge ezalaki? Ekita. Pourquoi ekita? Po sœur Marie akufa. Ocomprendre? Ezalaki polémique te, mais bato oyo babandaki kozala mpe na mwa comparaison sur le plan musical na bango ezalaki Marie Misamu na L'or Mbongo. Denis Ngonde, Matou Samuel. Matou Samuel, ok, merci beaucoup. Oremarquer que musique ya sœur na biso L'or Mbongo, malgré aza na ye, mais musique ine ekita moke. Po moi rival parce na que ye. Moi rival na ye ya moke selon les gens, ndenge bato bamemaka, parce que biso bamélomane nde bato topesaka bato wana force. Donc pour moi, les warriors bakoki koloba jamais bolamu Ferre Gola. Ah, ok. Ocomprendre? Donc warrior akoya jamais aloba Mais bolamu wana mpe eza sous musique te. Soki même moto asala eloko ya bien, bozoboya tout. Eza sous musique te wana, comme lokola jalousie. Lobi tolandaki live ya Ferre Gola, omona bandeko mosusu na se azokoma, lobi: «Je suis warrior, mais félicitations à Ferre Gola parce que c'est le Congo qui gagne.» Gagne. Eza na bato baza baconscient, na bato baza bainconscient. Ah, ok, Parce que pardon, parce que sur le plan musical, chacun a son oreille. Eza na mutu na mutu ana oreille na ye. Eya na mutu mosusu atoyebisi eke Ferre aleki Fally kobanda lelo, donc ye akotiela pétrole na biloko akolia. C'est que façon ya yokela Fally, okoki koconvaincre ye te ke Fally, Ferre a danger koleka Fally. Alors tozonga moke na makambo ya molili. Il faut bien savoir, il faut yeba eloko moko boye: musique na Congo ekufaka. Sur le plan international, bato bazongisi musique na niveau ya Europe, c'est Fally Ipupa et Ferre Gola. Alors Kofi Olomide aza danger, Werrason aza aza danger. Danger. Aza, ah, ok. JB Mpiana aza danger, baza baicône, balégende ya musique congolaise. Mais okoremarquer ke Kofi alingaka abeta sali oyo Fally abetaki, esimbaka te. Ocomprendre? Donc Kofi auti obimisa molili, ezalaki peut-être occasion oyo Ya kosala Kofi promotion na eloko na ye. Alingaki asala mpe promotion ya eloko na ye. Bawarrior barécupérer, babike na critiquer. Bango bakorécupérer ka eloko wana. Bango, tala, warrior banda koluka place ya kodiembela. Bawarrior, papa, batunaki, oremarquer bawarrior babanda koloba: Baoyoka yo, eh. «Ferre Gola koyemba nini?» Ah, ok. Ocomprendre? Hein. Bato mosusu toza na bafacebook, tomonaka bango. Donc bandima ete ke Ferre na s'exprimer. ye wana, ndenge agangaka, vous, vous pensez ke soki moto azoganga nde azochante bien? Bango babanda koloba bongo e akoyemba nini na Adidas Arena wana? Album kutu ebima, ebeta. Babakisi, babiki banzembo na niveau international kutu bayebi yango te. Yango wana eza mpo na nini? Mpo bafula artiste na bango, bakitisa Ferre Gola. Alors quand Kofi Olomide a remarqué ke awa nde eza place nakoki koprofiter, bato bayeba mpe ke Kofi Olomide abimisaki titre moko boye, kombo nango Molili. Ocomprendre? Donc il faut Donc aprofiter, asali promotion ya asali nzembo na ye. Promotion ya nzembo na ye. Ça n'a rien à voir na nde bato baoloba wana ke sale, biloko mwa bongo. La noblesse, soki topose question, Kofi na Ferre, est ce que bayembaki mpenza oyo il faut biso toyoka bango nde tobanda kozela bango? Non. Mais pour moi, analyse na nga nasali, ezalaki te problème ke Kofi Olomide ayemba. Ezalaki problème ya présence ya Kofi Olomide. Très bien. Et quand Ferre Gola a honoré Kofi Olomide, directement a honoré Werrason, a honoré JB Mpiana, a honoré Nyoka Longo, a honoré Bozi Boziana, parce que Kofi fait partie, il y a ba légende. Oyo nyonso batikali wana, oremarquer, nazonga moke na nsima, na Stade de Martyr ya Ferre Gola, eloko nini asalaki liboso? Ntango Ferre Gola mati, ayembi nze chanson d'ouverture oyo bagolo bayambaki yango, na suka nango toye komona na écran, abandi koyemba banzembo ya bavieux na ye et puis ezoleka na écran. Très bien. Ezalaki façon ya kohonorer musique congolaise, parce que la rumba congolaise eza na bato oyo basala nzela. E soki tokozonga moke, omona ke nayebi ke okopose nga question wana, mais en avance nakoyebi soki soki okomona lelo pourquoi il faut kaka baKoffi Olomide, ba Werrason. Musicalement par là, ya Ferre Gola asalaka, apesaka mot d'ordre kaka avant dernier jour concert ebana ya Ferre Gola. Ocomprendre, na Stade de Martyr tomona yango, na Adidas Arena tomoni yango. Balobi na dernier jour mot moko avant. D'ordre wana, ça dit beaucoup, parce que Wera aza moto oyo bato balandaka ye. Mais pourquoi kaka il faut bango basoutenir Ferre Gola? Mais quelque part na Mais pas Fally, batikali osala yango te. Yango nazoyebisa yo ke Fally, carrière na ye, il faut asala attention. Même na bato azo approche bango, bazala pembeni na ye, balangage na bango eza balangage ya flatterie, ekoki koboma carrière ya artiste. Très bien, akeba mpona relation bavieux na ye. Merci beaucoup. Mais sikoyo eloko moko aser to comprendre te, Fally, Ferre aya na facilité ya kobengisa bavieux na ye, alors Fally aza na difficulté ya kobengisa même vieux na ye Mopao, esika awuta, esika babimisa ye. Pourquoi différence wana? Aza ingrat to azomonaka mikomi ane na posa ntina motu te? Voilà, merci pour la question. Oh, moi, je pense que Fally, kaka ndenge moko alobaka, aza na bawario batambusaka Fally na marche na bango moko boye. Ah, bawario nde batambusaka Fally, hein? Oui. Ye Fally atambusaka bawario te, mais bawario nde na batambusaka marche na bango moko boye. Na marche bango, balingaka makambo bango bosala ekokala ni na mutu ni mutu asala mongo ya bango. Est ce que aza obligé olandaka bawario mpo bakomeme mpe na erreur? Bon, lelo musique na biso ekomi otambola mwa rivalité. Soki moninga okende na gauche, Rivalité okende na banda droite. Banda kala rivalité bandi kaka sikoyo te, hein. Bon, musique na biso etambola na rivalité ya mboka na biso. C'est bon, bake na gauche, ke na droite. Ngai, mpo na ngai, komona présence ya Koffi Olomide na concert ya Ferre, namoni yango eza grave te. Pour moi, selon pensée na ngai, moto oyo Ferre Gola alingaki ahonorer, moto oyo Ferre Gola lelo alingaki adédicacer concert wana, c'est Werrason. Werrason a beaucoup fait pour Ferre Gola. Ferre Ye biso Gola ye biso Wera peut-être aza na contre mpo Wera pa okende poto na tourné na bamission na ye, mpo boneka tini deya bato moko équipe d'avance baya deya na poto. Mais certes, lelo lelo omoni nde toa lelo, lobi tomona mamilela da azongi. Wera mpo akosala air, fallait Ferre Gola ahonorer ata bavieux na Wenge. Ebongo Fally, pourquoi pas mpe Fally ahonoraki vieux na ye Mopao oyo asimba ye na liboko, azwi ye na quartier na talent latin, abimisa ye, apesa ye makambo? Pourquoi pas Fally asalaka yango na baconcert na ye? Mopanzi sango, omos nakoyebisa eloko. Momoni Fally, nauti koloba yango, ye asala makambo ndenge bawario balingaka. Eh, kasi Ferre mpe asalaka makambo ndenge bagulo balingaka. Non, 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 Ferre Gola asala mosema, ezala na sentiment na ye. Oyebi projet oyo ya dynastie, projet ya dynastie, soki bawario baolanda, moto acontredire ngai te. Eza projet oyo Fally nde azalaki nango, abeta na bandeko tu babima na Quartier Latin. Ntango amoni Ferre Gola abeti yango, mama, projet wana bazwi, babwaki oyo na manjila, akosala yango lisusu te, de peur ke bato baloba olandi, mpo bawario balinga likambo azalaka bato liboso basala. Eh, kasi ye moko aloba yango, trop d'avance, rôle sur moto. Bango balinga bato liboso basala yango. Ferre adevansaki mpo azalaki na vitesse, azalaki na vitesse ya masolo. Ferre adevansaki mpo azalaki vitesse ya masolo. Bon, ngai eloko na retenir na rando na bango mibale, ezaka lokola Wera na G bakopéraka. Te. Eloko ngai na retenir yango wana, mpona nini? Ntango natali concert ya Arena oyo, natali concert Arena, Werrason abeti double Zénith, abeti Bercy, nani, JB Mpiana abetaki Olympia. Werrason ntongo abeti Martyr, JB Mpiana abeti Martyr. Tokotala sikoyo, omoni Ferre Gola ndenge akobeta na Suisse, tomona mpe Fally mba moko tia calendrier, akobetaka na pays moko ya Europe. Fally adeya na concert na Lyon te. Balokende kaka bongo de père. Eza bato oyo bazwi misike, bakangi yango nyonso wana, baoboma bapeti oyo boya nsima, oyo boya nsima nde. Donc mpo na yo, Fally na Ferre bayokanaka? Bayokana, bakopéraka. Comment to bacoïncidence, balati même elamba, coïncidence. Ah. Eza coïncidence te. Donc bayokanaka. Bafaisabilité na bango mibale eyeke de pair, eyeke moko, bakopéraka. Eza bato bakopéraka bien na Fally, bakopéraka mpe na Ferre. Mais mona na gauche, okende boye, sala boye, ezongisa boye, baloke kaka bongo. Se Fally abeti elo, abimi, ye moto ale premier. Omona oyo alandeka Ferre Gola, omona Héritier akota te, omona Fabregas akota te. Baloki kaka bongo. Bandeko banda bango bafungola misu, batala bina musique na bango très bien, makambo basalaka, bakocomprendre ke baza les foufous de même mbadi. Les foufous de même mbadi. Mais Trésor, yokana makambo oyo aseka auti oloba, bakopekaka. Est ce que so bakopekaka, bakobloquer baninga mosusu bavisa, bamisele moko bazwa bavisa te? Te, eloko moko il faut toyeba ke quand tozoloba ke rivalité ya bombanda, donc bambanda mibale bakoki koyokanaka ti, ocomprendre, bakoyokana. Pardon, Ferre na Fally bakoyokanaka na bango parce que baza bacongolais. Mais lelo nalobi te, parce que rancune oyo biso toomona yango, toomona yango. Ekota mpe molili. Mais sur le plan musical eza danger. Nayebi so eloko moko boye, la noblesse, est ce que bato bayebaka kote Karmapa auta? Karmapa azalaki aza, bon, nga nakoloba Karmapa azalaki musicien waze quoi. Parce que Karmapa ayemba na signature, ocomprendre. Karmapa ka adécouvrir ke ayembi na signature oyo esimbi mpenza koseke na moyembi. Voilà pourquoi Karmapa ayaki okabwana sikoyo na waze quoi. Et puis ntango Karmapa akabwani na waze quoi, bureau mpe ya waze quoi ekabwanaki. Bato misusu bakendeki kote ya Karmapa, misusu batikalaki kote ya Waze. Elingi oloba nini? Ozo comprendre, nalingi aloba eloko moko boye mpo na eloko ndeko auti oloba, Fally na Ferre. Bato d'abord naolinga bolongola mwa idée wana ke Ferre akopie Fally na bilamba. Ferre alata bilamba wana oyo alataki wana depuis 2001. Soki tembe, ndeko na biso Denis Merveille, le réalisateur, akoluka baimage wana, obalance yango depuis 2001, 2000, 2001. Ferre alata bilamba. Problème eza, ndeko auti oloba, projet oyo ya dynastie eza projet oyo Fally azalaki nango. Mais pourquoi bawarrior balobaka ke bazoseka Ferre Gola abeti na salle ya 8000 place, Fally abetaki na salle ya 40 000 place? Si réellement Fally moto azalaki na projet wana liboso, atika yango te. Il faut abeta, tomona bafeaturing na ye na oyo ya Ferre, ya nani ekobeta makasi, mpo toconfirme ke Fally aza numéro 1 devant Ferre Gola, ocomprendre. Donc pour moi, na concert ya Ferre Gola, Ferre Gola a amélioré makambo ebele na concert oyo. Neti nini? Akoma professionnel. Ah, ok. Ferre Gola akoma professionnel. D'abord lelo bato bazoloba ntango ozolobaki akoma professionnel, asala concrètement nini nalingi na baconcert? Nalingi naloba, oui, c'est bien, artiste courage, parce que aza moto akofélicité na ta ya moke. Mais Ferre Gola asali réussite oyo asali wana, mais soki ezalaki vraiment ke Ferre Gola aconclure makambo na ye nyonso, seke elingaki ezala scandale, ozo comprendre. Preuve aneke ndeko na ngai auti odéclare ya Ilus, ya Ilus atikali, Mark Aus atikali. Engezi esu spectacle mosusu. Ozala spectacle ya danger. Mais Ferre Gola asali d'abord oyo bato babanda kos'attendre te. Donc soki nalobi professionnalisme, par rapport à quoi? Ferre efa koma mpe professionnel, alongola na oki mokongo na makambo ya miziki. Ah, ok. Ocomprendre? Ah, libérateur te, hein? Te, côté ya libération te. Bakongo baa na façon na bango bavivraka. Ah, ok. Mokongo akosala likambo na ye, alobaka te. Ozo comprendre, omona même ekoteli na ye, omona kaka ndeko aotoloba eloko moko awa ke toyebaki Ferre Gola na Wenge, ocomprendre, toyebaki mpe Fally Ipupa na Quartier la te. Mais makambo oyo Fally asala na baconcert na ye eza te oyo azwa na Quartier la te, oyo mpe Ferre aosala na concert na Oyo ye. Ekomi carrière solo. Oui. Oyo mpe Ferre aosala na concert na ye eza te oyo azwa na Wenge Musique ya Maison Mère ou soit na Wenge Bon Chic Bon Genre, parce que tobanda kozela ye na spectacle. Donc tobanda kozela Ferre Gola na spectacle ndenge tout le monde ayebi ke Wenge spectacle. Mais Ferre aye à surprendre bato. Mais sur le plan ya chant, en tout cas non, félicitations, félicitations, parce que c'est le Congo qui gagne. Fally pe, hein, parce que yo moko olobaka eloko moko boye ke omoni na monde ya musique oyo déjà betaki liboso, bapromotion asalaki, abongiselaki oyo ya mibale nzela. Donc oyo oya Donc oyo aforce so eloko te. Donc Fally abongisela Ferre nzela na bapromotion, parce que ntango Fally abeti na international, mindele bakotuna, mundele atunaka aza nani, aza congolais, kuna bazalaka combien te, azalaka na rival na ye moko, nkombo na ye Ferre Gola. Mais quand Ferre Gola atie date, mundele sikoyo akotuna, alobi oh, wana rival ya oyo abetaka liboso wana, bakolinga sikoyo batya ye ka. Donc Fally mpe na tour na ye, atala makambo oyo Ferre asali. Artiste faut ayebake Fally ayembaka danger. Fally, c'est bon chanteur, nga naloba eloko wana, mais Fally aperdra langage musical. Ocomprendre? Fally aperdre langage musical. Na sens nini ntango ozobaka perdre? Merci père. Soki toke, toza na baoreille musicale, hein? Kanganganganganganga kodododondo dende dende komonanga bibanga banga te. Oyoka nano langage musical ya rumba congolaise ezoloba wana. Ozo comprendre? Mais soki oye neti sikoyo na ba nakokanga sentiment na nga ndenge nini? Musique ezopema te. Musique erespire te. Donc à partir ya wana, soki oza mpenza Congolais oyo oyokaka rumba ya Congo, ocomprendre que artiste aosala world music, mais langage musical oyo eza d'origine na biso. Mais ya bige world wana ezoteka ye na libanda et puis voilà. La noblesse, la noblesse, toza bapanzi sango, ifo tolobaka na oyebi so Ferre Gola. Nalobi bien, naliaka nga na yo, toliaka mbongo ya Ferre te, ya Fally te. Awa na Dembanza tokendaka tout droit et tout le monde bamesana na biso bongo, bayebi ke biso olobaka vérité. Musique oyo Dicap abeta, oui, nga nakobenga yango usage unique. Na ndeni? Ocomprendre? Eza usage unique. Pourquoi? Musique ya Congo eza à partir ya Bacongolais. Ah, ok. Musique ya Congo eza rumba oyo Fally Ipupa azobeta wana. Oremarquer ke mpo oconfirme makambo nazoloba, omoni rumba, musique ya Congo ndenge ezongi na Poto grâce à lui, Fally Ipupa, oyo aose, oyo apesi nzela lelo ke baFerre Gola. Donc azongela barythme wana kala ya rumba. Congolaise, po tozonga na rivalité normale, ekosala ye. Très bien. Alors, mot de la fin pour lelo, parce que tokomi presque na suka. Aser yoko Claude, bato ba retenir nini na concert ya Ferre ndenge elekani, mpi na baavenir makambo ezoya? Voilà, merci beaucoup mon padi Sango Omos. Ferre Gola aujourd'hui, nga na koloba na contredire bino côté bolobi ke oyo aka liboso da bongisa nzela. D'abord, ce qui compte eza grandeur ya mutu, force na ye. Po lelo ngai epa Ferre Gola namona Ferre Gola asala makambo na ye ya kobatama, biso toyebi te. Ferre Gola annonça Stade de Martyr, ata nga moko je n'étais pas sûr que Ferre Gola abeta Stade de Martyr, po ata bapano na ye na nzela ezali très timide, promotion na ye timidement, raison pour laquelle basponsor baboya koya. Mais par rapport maintenant ya concert autobeta na Zénith, avenir yozo ozo baki bato ba retenir nini dans l'ensemble na dernier concert na autobeta na Adidas Arena? Bon, naokoma wana na retenir quelque chose. BaFerre Gola asala makambo nde biso okanisaka te, po je ne pense pas que quand même jour wana benga Singila, quand même jour wana benga Kofi, déjà benga bango, déjà bongisa mambo esalama. Donc Ferre Gola eza manière nini osala makambo oyo bomonaka pa bomoni lokola préparé te, oyo ase préparé makasi. Ah bon, bino bolingaka gangaka, alobaka lokola ndenge Fally alobaka, mais bape style moko te. Akoganga ndenge ye moko uti olobaka aza moto awenge ana esprit Wenge. Esprit Wenge ezalaka makambo alobaloba pamba te, makambo akosala. Bon, wana wana mutu na mutu aza ndenge ya musique na ye, mais to retenir na concert ya Ferre Gola ezali parmi bameilleur concert ya année na biso ya sika 2024. Très bien, moi basalutation alors. Meilleur concert. Et puis na bandeko mosusu bazoya, Fabregas po abeta le 31 na Casino de Paris, bandeko mosusu bazobeta. Donc bayebake déjà porte wana alola ya musique ya mboka na biso ezongi na Poto. Abongisa kaka makambo bien kosala et puis bato bakoya, bakozala au rendez-vous mpe musique ebetama très kitoko. Merci beaucoup. Na profite napesa bato oyo tu bakolanda biso à ce net moment bambote kote bazali, bandeko to bosabona na demain, bozala toujours wana ka au rendez-vous, bomona makambo ya kitoko ndeti analyse oyo totosala mokolo lelo. Merci na Denis Merveille na nsima caméra, image kitoko. Merci na bandeko tu oyo bolandaka biso, bokonsomaka mpenza balima na biso kota na demain de Bruno original Azer Sifo. Nazongisi maloba epai ya Cordon. Merci beaucoup Aser. Donc je pense que boyoki clôture Aser. Alors Trésor, pour nous clôturer, bato ba retenir nini ya musique congolaise, surtout après concert à Ferre Gola na niveau espace Schengen? Nini esengeli ba musicien ba retenir et puis bazala ndenge nini pour na kotombola kaka culture ya mboka na biso? Merci beaucoup Cordon, merci pour la parole. Bato il faut ba retenir eloko moko, surtout nos musiciens. Ba musiciens na biso ba retenir eloko moko, batia amour. Toza na besoin totonga mboka na biso, toza na besoin totombola culture ya mboka na biso. Or bamusicien na biso, baleader na biso, bacontrôle bato oyo bazalaka pembeni na bango, surtout phénomène oyo Baentourage. ebima, entourage, phénomène oyo ebima ya bayoutubeur oyo. Il faut bacontrôler bato nani oyo baza pembeni na bango, parce que oremarke lelo, père, omona Fally akóma na barancune na bavieux na ye. Eza mambo mosusu mpe Fally te moto asala yango. Ah, bayoutubeur, bato bayaka nango. Eza bato na ye peut-être oyo bayaka kolobela ye mpo na baprofit na bango. Balukela Fally barancune ebele. Est ce que tu peux imaginer que Fally akobeta baconcert ya minene bongo, ata bandeko na ye moko, bavieux na ye oyo keno faut bahonore ye, ata motu moko asalela yango publicité te? Okotrouve yango normal? Eza barancune moko ezalaka na kati. Donc ekisi akoboya bavieux. Il y a des fois ya bimisi yango na monoko na ye te, mpe Fally aloba na eloko wana te, mais bato na ye, du fait que ye mpe azalaki na audace te ya koyebisa bango bakende barectifie. Entourage na ye moko afinga JB na baimage emonana partout. Ozomona, mais du fait que ye atikala, oyebi ke Héritier na Ferre bazalaka na problème, moto aboya yango te. Mais Dadi Mola auta obima dernièrement awa, asala ye sortie médiatique moko boye, amanka ye Ferre Gola respect. Dadi aza wapi? Héritier suspendre eloko, eloko bato faut baretenir yango wana. Même ici akozonga, mais lingo oloba teke lokwa Héritier suspendre Dadi Mola, Dadi Mola akenda epa Héritier Watanabe te. Héritier azogarde dignité na ye e na confiance na ye pa vieux na ye, malgré baza na barancune musicale. Donc mpo na nga, bolingo ezala. Mutu nyonso akobeta musique lokwa Fabregas akobeta le 31 na Casino de Paris, Bacongolais boya wana, botondisa. Eza kaka honneur ya Bacongolais, c'est le Congo qui gagne. Très merci. Bien, merci beaucoup Trésor. On est arrivé à la fin de cette émission. Merci à vous tous qui nous avez suivis. Merci à Denis Merveille. Moi, je pense que ndenge Trésor auti koloba, ndenge pe Aser auti koloba, on s'est dit c'est ça, temps où il faut tomber la culture na biso. Fally Ipupa, JB Mpiana, Werrason, baza ba Congolais, Koffi Olomide, ce sont des Congolais. Ba ça pour la culture ya mboka et qui de l'avant. Alors tout soutenir bango, c'est vrai, artiste moko takoki kobeta concert moko quelque part sans ke bacritique, critique oya kaka, mais tovaloriser bango plus na image ya mboka oyo bakoteka. Tokeba na baentourage, surtout bajeune leader oyo bakoya, ezala Fally, ezala Ferre, borespecte bavieux na bino. Ce sont des légendes, parce que témoignage na ye to appui na ye mpe na concert to na makambo na yo ekoki mpe kobakisa un plus. Succès eza eloko mosusu, respect mpe eza eloko mosusu. To respecte bavieux, bino mpe bajeune bocontinue na kosala toujours honneur ya culture congolaise, ekozela moko ya bien. Merci na bino to bolandi biso. Okutani prochainement na numéro mosusu ya sika depuis l'original 3 international. Merci na yo. Surtout bosabone na YouTube mpe bolanda biso kuna. Bye bye. Banza London.